Na kombo na Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Question oyo ekomeli nga ba mbala ebele, soki vraiment Papa Zako azali Nzambe Tata. Naye ko repondre face à question oyo. Na kati ya Nkamba toza na bato misato oyo basalisaka. Baza 4 te, ebengeki na bonzambe baza kaka bango misato, Nzambe Tata, Nzambe Mwana pe Nzambe Molimo Santu. Sikoyo na kati ya Nkamba tozalaka na bato oyo bapesaka mai, oyo basalisaka, bazalaka misato. Ezali Papa Regen, ezali Papa Mbenza, ezali Papa Simon Kimbangu Kiangani. Sikoyo soki Papa Zako azali aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te akokoma mokonzi, atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nde elobi kolapie mapapu masopi mafuta, tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Na kombo na Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Question oyo ekomeli nga ba mbala ebele, soki vraiment Papa Zako azali Nzambe Tata. Naye ko repondre face à question oyo. Na kati ya Nkamba toza na bato misato oyo basalisaka. Baza 4 te, ebengeki na bonzambe baza kaka bango misato, Nzambe Tata, Nzambe Mwana pe Nzambe Molimo Santu. Sikoyo na kati ya Nkamba tozalaka na bato oyo bapesaka mai, oyo basalisaka, bazalaka misato. Ezali Papa Regen, ezali Papa Mbenza, ezali Papa Simon Kimbangu Kiangani. Sikoyo soki Papa Zako azali Nzambe Tata, donc Nzambe Tata, donc qui veut dire réincarnation ya Papa Kisolokele. Donc cela revêt à dire que Nzambe Tata Papa Zako, Nzambe Mwana Papa Mbenza, Nzambe Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani. Sikoyo Papa Regen aza nani? Ange Michael? Eh ben oui, il faut azala Ange Michael parce que nake bonzambe bazaka bango misato. Baza bango 4 te, donc Papa Regen faut azala Ange Michael. Batata ba mama, ntango tozosalaka baanalyse, avant ya kosala analyse, zala nani réaliste, réalise, c'est-à-dire misalela nani film, mona nani terrain na kati ya vision na yo. Sala nani effort ya kozala nani réaliste, ya komona est ce que likambo na koanalyse est ce que ekotombe à pic. Soki Papa Zako azali Nzambe Tata, Papa Mbenza azali Nzambe Mwana, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali Nzambe Molimo Santu, donc Papa Regen azali Ange Michael. Parce que nazobandela ngusu na bonzambe bazaka misato. Eke na kati ya Nkamba, biso ba kimbangiste, ezala ba non kimbangiste, na chi kimbangiste nyonso tout on défie. Ezala ba biso ba kimbangiste, ezala ba non ba kimbangiste. Soki toza na problème, soki tozonga tomona Papa Simon Kimbangu Kiangani, soki aza empêché, towelelaka tomonaka Papa Mbenza. Soki Papa Mbenza aza empêché, towelelaka tomona Papa Regen. Bazaka bato misato wana tokomona oyo bakosalisa biso. Prise ya suka eza Papa Regen. Kimbangisi nyonso tout problème oyo to aza nango, soki ake komona Papa Zako, Papa Zako akoyebisa ye clair: mwana na nga, nga nayekela na nga likambo wana te, eza mosala na nga te. Mais lelo Papa Zako abato, lelo akomi Nzambe Tata. Eza conception ya moto. Moto nyonso tu aza na droit, aza na conception na ye. Bato mosusu na conception na ye akoloba keno nzeto eza liboso na ngai eza Nzambe. Bato mosusu na conception na ye akoloba ke non, mabele oyo eza liboso na nga eza Nzambe. Conception ya moto bakabolaka yango te, badebatraka te na conception ya moto. Eza conception ya bandeko wana ke Papa Zako azali Nzambe Tata. Eza conception na bango, je ne refuse pas cela, je respecte leur conception. Conception na bango na respecte yango, mais tobosana te, Nzambe aza pauvre te, Nzambe aza riche. Nzambe aza Nzambe ya ordre, aza Nzambe ya désordre, aza Nzambe ya désordre te, pardon. Nzambe, eloko oyo bino. Bozo ko se contredire, ye akoyaka ko ramener bino à la raison. Batata bamama, na Nkamba tozalaka na bato misato oyo basalisaka, tozalaka na bato misato oyo bapesaka mai, baza 4 te. E na bango misato, moto na moto aza na mosala na ye. Réponse nakoka kopesa yango wana, toteyana ya lelo yango wana mpo na bino. Nasilisi na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Moto. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nde elobi.